Andimina Yahweh, Telema, Ondelao, Demona Yahweh, Telemao, Sambelao, Tangoya Koki, Telemao, Ondelao, Tangoya Koki, Telemao, Ondela Yahweh, Yahweh, Telemao, Sambelao, Yahweh, Telemao, Ondelao, Tangoya Koki, Telemao, Sambelao, Ubasali nzambe botele mauto sombelao Botele nzambe botele mauto sombelao Amoyeko kiye tele mauto sombelao Angela basa botele mauto sombelao Ayawe tele mauto sombelao Ayawe tele mauto sombelao Tatana zungulu maya telemo sombelao Agolu kanani aliye telemo sombela yawe Telemo sombelao Yemina yawe telemo sombelao Amale kukiye telemo sombelao Amale kukiye telemo sombelao Kana kabete telemo sombelao Kana kabete manambande yo sombelao Unalipe minge telemo sombelao Tikabole buwe telemo sombelao Bengana pungiye telemo sombelao Tembe makasi yo telemo sombelao Ayawe telemo sombelao Ayawe telemo sombelao Amore kukiye telemo sombelao Amore kukiye telemo sombelao Kana kabete telemo sombelao Kana kabete pandi soirée yo sombelao Kana kabete banoracle yo sombelao Ulalipe minge telemo sombelao Tikabole mbuwe telemo sombelao Bengana kungiye telemo sombelao Senga makasi yo telemo sombela yawe Ayawe telemo sombelao Ayawe telemo sombelao Amore kukiye telemo sombelao Amore kukiye telemo sombelao Kana telemo sombelao Kana kabete bananzambe yo sombelao Kana kabete kandi soirée yo sombelao Kana kabete banoracle yo sombelao Ulalipe minge telemo sombelao Tikabole mbuwe telemo sombelao Senga makasi yo telemo sombela yawe Na yawe telemo sombelao Na yawe telemo sombelao Amore kukiye telemo sombelao Amore kukiye telemo sombela yawe Bere to pesi nzambe merci Nzambe basanto Nzambe ya lola Oyo azokoba na kobatela biso Eme yambo Tuputali muso na Nzambe Esengeli na biso Bileme to mitala Bomo nini tuzanango Makambo nini tulubaki Makambo nini tuyokaki Makambo nini tosalaki Oui quand bien même Que tuzana moma ya kokangama Bileme des fois Tuzosumuka na makanisi Na maloba Voilà pourquoi la Bible le bien que Mukana la chronique Si mon peuple Ce qui est invoqué mon nom Simili prie Se détourne de leur mauvaise voie J'exaucerai des cieux J'ouvrirai le ciel Nzambe akufungula dola Akoyoka biso Suika tutosiye Tango
Abraham Matina, Isaac Nangomba. À tout ça, quand Nzambe bien-aimé, et la Bible dit que le ciel s'est ouvert, et il y a une parole qui s'est fait retentir dans le ciel. Abraham, ne mets pas, n'avance pas ta main sur le fils. Pourquoi? Parce que le ciel était ouvert. Et le ciel qui ciel les acquis à Kokangamba, Isaac Mbela Koufa. Voilà pourquoi, bien-aimé dans le Seigneur, la linga mutumoko, otumbura mungongo, dit à Dieu, reconnais d'abord que nous sommes des pécheurs. La Bible dit qu'il n'exauce point le pécheur. Il n'y a qu'une seule chose qui nous sépare avec le Seigneur, ce n'est que le péché. Il est écrit, bien-aimé, l'apôtre Paul, le frère Paul dit que nous péchons d'une manière ou d'une autre. Et il insiste en disant, celui qui dit qu'il n'a point péché, c'est un menteur. Même si tu n'as pas commis l'adultère, l'impudicité, mais tu as menti. Même si tu n'as pas menti, tu as calomnié, tu as critiqué, tu t'es mis en colère sans but, sans cause. Et voilà, bien aimé, c'est pourquoi l'apôtre Paul dit que nous péchons ou nous bronchons d'une manière ou d'une autre. Nous allons nous approcher de Dieu. Bien aimé, dit à Dieu que le Seigneur puisse t'accorder le pardon. Le pardon, c'est une puissance qui libère. Le pardon, c'est une clé qui ouvre toutes les portes que l'ennemi a fermées. Par le pardon, bien aimé, nous nous approchons de Dieu. Par le pardon, Caïn a été protégé. Par le pardon, le voleur qui devait être crucifié a été enlevé le même jour que le Seigneur. Par le pardon, bien aimé, nous devenions des enfants de Dieu. Voilà pourquoi nous allons prier. Dis à Dieu que le Seigneur te pardonne. Bien aimé, ozo limbisa, ozo senga nzamba limbisa yo, et tu dis à Dieu, par la compassion et l'amour du ciel, que tu pardonnes aussi toute personne qui t'a fait du mal. Parce qu'il est écrit, si vous pardonnez aux autres leurs offenses, l'Éternel qui est dans les cieux vous pardonnera aussi. Élève ta voix et ouvre ton cœur. Bien aimé, la personne à qui tu as eu des soucis, que cette personne ne constitue pas un blocage ou une barrière pour toi. Demande à Dieu que la miséricorde de Dieu puisse t'accompagner et que Dieu puisse te pardonner. Élève ta voix, prie le Seigneur au nom de Jésus-Christ. Éternel Dieu, je m'approche de toi parce que tu es Elohim. Je suis, Seigneur éternel, un pécheur et je reconnais dans mon âme, Seigneur, je péchais contre toi. Je reconnais dans mon esprit que je péchais contre toi. Je connais dans ma pensée, je péchais contre toi. Oh le Dieu de toute éternité. Toi qui me connais plus que toute chose, Elohim. Toi qui me connais plus que toute chose, l'agneau de Dieu. Toi qui me connais plus que toute chose, le rocher d'Israël. Je viens vers toi parce que tu es éternel. Bien-aimé, Lobana Nzambe, Mawanaye et Kitanavinayo. C'est plus ça qui est oui. Nazo senga mwana yo. Nazo senga mwana likolo ya bominanga. Oyo kanga mawa. Nazo semona Seigneur. Na kusani kosona yo kosantalola. Ayo kosenga mwana yo Père éternel. Papa yo kanga mawa. Kotangela ngama kubate Seigneur. Nazo semona. Nazo senga mwana likolo ya bominanga. Yo kanga mawa. Mwana yo kosantalola. Nazo bela mwana yo papa. Oh yo kanga mwana tangalola. Papa yo misala ya bwe. Nous sommes qui Seigneur éternel. Nous sommes yo. Nous sommes nous sommes comme yo kabiso mawa. Yo kabiso mawa. To pousse na ko palo pour la mano ya na bafina biso Seigneur. Papa na tamu saki bina ngabete. Na tamu saki bina ngabete Seigneur. Ya ono nous sommes yo. Nous sommes pour la bominanga. Yo kanga mawa. Yo kanga mawa.
naza mosuni qui nasera moi boyo naza mosuni qui nasera moi boyo tambalola soki nalobi nasunga tike na kokili motesi yango nazosenga mawa na yo yango nazosenga mawa na yo likolo ya binanga nazosenga mawa na yo seigneur likolo ya bomoi nanga mpona yoka biso mawa papa yoka biso mawa na pokwa lelo tozosenga mawa na yo kosantalola na pokwa lelo yawe oyoka biso mawa yawe obela mawa kosantalola yoka biso mawa mpona likama yango tokusani kosala yo mpona likama seigneur yango biso biso mawa yoka biso mawa seigneur papa nasomekaki natambwisaki bina ngadiete natambwisaki bina ngadiete nazosenga mawa na yo nazosenga mawa na yo likolo ya bomoi nanga kolo yokanga mawa kolo yokanga mawa seigneur papa limisa mabe nanga naza se bwana napusani liboso na yo na pokwa lelo naye kopusa liboso na nzambalola nadeshili motema nanga liboso ya koni na yo mpona likamwa mpona kosenga mawa na yo papa nafongoli motema nanga ya pokwa lelo nzambe naye kosenga mawa yawe olimbisa mabe nanga limbisanga seigneur natambwisaki binanga bien te natambwisaki binanga bien te mawa na yo oyokanga mawa na pokwa na yo Tebe tombora mungongo yemba ilongo na biso. Trobaki ete mirajiri kwe koyaka pirme na do sambo teme na do yembo. Parce que la louange, l'adoration qui est puissant, et cette louange est capable de renverser le mur, de rabaisser toutes les montagnes qui peuvent se présenter devant toi. Dieu n'a pas besoin de chanteurs, de musiciens, mais il a besoin des adorateurs. Voilà pourquoi de tout ce qui se passe dans ce monde, nous avons de quoi adorer Dieu, de quoi élever Dieu, parce qu'il est le véritable Seigneur, lui qui nous protège. Voilà pourquoi nous disons, bien aimé, bakufi yo l'équipe de nos côtés. Nakati bakufi ba yembi pe bazalaki. Nakati bakufi ba teyi pe bazalaki. Nakati bakufi ba basali na penzambe bazalaki. Voilà pourquoi cette grâce que Dieu t'a confiée en ce moment, nous avons tout intérêt d'élever le Seigneur, de l'exalter, de le glorifier parce qu'il est digne et il le mérite. Lève ta voix, chante avec nous, il est Seigneur. Alliance yangana yunzambadola. Alliance yangana yunzambadola. Yawe koye ba yangana yunzambadola. Yawe koye ba yangana yunzambadola. Yawe na koye ba na kodelo nzambadola. Ebana kodelo. Yawe na koye ba na kodelo nzambadola. Ebana kodelo. Yawe bana bakolela na doyembo nzambadola. Ebana kodelo. Yawe bana bakolela na doyembo nzambadola. Ebana kodelo. Yawe kiti sakambu ya nayo nzambadola. Sakambu ya nayo. Yawe kiti sakambu ya nayo nzambadola. Sakambu ya nayo. Yawe bana na yeba mona kembo nzambadola. Yoba mona kembo ya. Yawe bana pendi swere ba mona kembo na yo nzambe. Yoba mona kembo. Yawe kiti sakamoto na yo nzambadola. Sakamoto na yo ya. Yawe kiti sakamoto na yo nzambadola. Sakamoto na yo ya. Yawe babuna nanga basika moto nzambadola. Nanga basika moto. Yawe babuna nanga bapela moto nzambadola. Nanga bapela moto. Yawe soki na
kupana yunzamba lule ete kupana yawe soki nakanisi kupana yunzamba lule ete kupana yawe ninyangwe kotindanga na pembwa nzamba lule tindanga na pembwa yawe ninyangwe kotindanga na pembwa nzamba lule tindanga na pembwa yawe soki nakanisi ekote nzube na moto na yo ete kote nzube yawe soki nakanisi ekote nzube na moto na yo ete kote nzube yawe ninyangwe kotindanga na pembwa nzamba lule tindanga na pembwa yawe ninyangwe kotindanga na pembwa nzamba lule tindanga na pembwa yawe nange nambandole kitisanke mbuzango yawe kitisanke mbuzango yawe kitisambuya nzambo yo yawe kitisambuya nzambo yo yawe tomona bikamwa nzambo yo yawe tomona minene nzambo yo yawe tomona bikamwa nzambo yawe tokomina suka nzambo yo yawe tokomina suka nzambo yo yawe tokimela wapi nzambo yo yawe tokomina suka nzambo yo yawe tokomina suka nzambo yo yawe kita yo sana nzambo yo yawe kita yo sana nzambo yo yawe tomona pokamwa nzambo yo yawe tomona loboko nzambo yo yawe loboko yangu ya nzambo yo yawe loboko misana nzambo yo yawe nikabasantu nzambo yo yawe nikayamana nzambo yo haleluya yawe tokimena wapi nzambo yo yonde kimena bana nzambo yo yonde lokabasantu nzambo yo yo makasi ya bana nzambo yo yesu makasi ya basantu nzambo yo yo elonga basantu nzambo yo haleluya yawe nzamba basantu nzambo yo yawe mupesi na nyonso nzambo yo yawe mupesi makasi nzambo yo yawe mupesi ya kimya nzambo yo yawe tobelela nani nzambo yo yawe tokimela wapi nzambo yo yawe tobelela nani nzambo yo yawe mubelela santu nzambo yo yondelika yabana nzambo yo yondelika basantu nzambo yo yawe tokimela wapi nzambo yo yondelonga basantu nzambo yo yonde mubana nibana nzambo yo yawe tokimela wapi nzambo yo yondelonga basantu nzambo yo haleluya wamubana nibana nzambo yo yonde nzambe ya pendiswa yo yonde nzambe ya pendiswa yo yonde nzambe ya Christmas nzambo yo yonde nzambe na kati nzambo yo yonde nzambe basantu nzambo yo yawe tokimela wapi nzambo yo yonde kimela bana nzambo yo yomakasi ya bana nzambo yo yawe tokambela nani nzambo yo yonde libotana na nzambo yo yawe nzambe na sobemo lela nando yemo lela nando yemo lela nando yemo
Nous allons adorer celui qui vit à jamais. Que nous bananzambe ba kombonio so. Bien me ba kufito le kikba ngone no côté. Nous que ne kotombo nzambe pour na bien fait na ye. Nous nzambe merci pour na santé apesio. Nous nzambe merci pour na paiement. Et c'est pas ici nzambe na butoa de l'eau. Nous allons sous compter parmi les vivants. Il a plu à Dieu que tu sois encore compté parmi les vivants. Voilà pourquoi tu vas élever ta voix, tu vas adorer Dieu. Dis-lui tous les noms bien-aimés qui te viennent à l'idée. Là où le Saint-Esprit t'inspire, tombo dans Nzambe bien-aimé pour Nabola Mounaye, tout Nzambe Nzambe au nom de Jésus-Christ. Yesu to tombo li bon Nzambe na yo. To pusani pas cause donga basantu yao. To zabana ni Nzambe na pomo. Una kopusa na suri boso na yo parce que Nzambe oyo yawo oya sunga kadokola yo azate. Yango to ye kopusa na Nzambe. Kuro bano merci. Yawo tika mingongo basantu. Wezo mata partout ya. Tika mingongo basantu. Wezo mata partout ya weza. Tika mingongo basantu. Wezo mata partout kolonanga. Zambe loboko na yo. Yezo la likoro na biso. Yango to tombo liyo le roi. Etika la Zambe na butwale lo. Zambe kumama na yo. Yo zali banga na kalo. Zambe kumama na yo. Kote Nzambe mususu azate. Yawe kumama na yo. Parce que vous allez rocher, Zambé, ceux qui nous a vivants, c'est grâce à toi, alléluia. Oh, ceux qui nous a vivants, de me taraboda mon Zambé, ceux qui nous a bomo, de me zaponan Zambé, ceux qui nous a kimia, les zaponan Zambé. Merci na montozo sana bomo yaka dambo ya katela nga mondebu esika ka famille katela ka Seigneur dambo azoba selanga yawe du janvier au janvier Seigneur nazanga maloba te pona posite ma bien pena yo nazanga maloba te pona posenga merci na yo sozo sala pona gotsa langa komona nga bonne santé yawe ezaka grâce pour mon yo komona famille nga bonne santé ezaka grâce pour mon yo komona mwasi nga bonne santé ezaka grâce pour mon yo komona mobile nga bonne
bonne santé, et la grâce que mon Dieu Seigneur, banana bonne santé, Yahweh, et la grâce que mon Dieu, Nazanga Balubaché, Seigneur éternel, mon Akoloba, merci, non sozo sala, Nalibo Sananga, Nazanga Malubate, mon Akoloba, merci, non sozo sala, Yahweh, mon Pinanga Mokimba, n'apprécions merci, mon Santalola, mon côté à Sunga Lokola Yo, bonito Makina Bangona Tongo et le papa, et Beleba Songite, Yahweh, Nicolas Bangoli Bana, la journal du Seigneur éternel, Bamsolo Smatia Basifiris, mais on va tenir Yahweh, Yahweh, si on va te mananga, Naye Kosenga merci, Naye Kosenga merci, Naye Sozo Sala, Seigneur merci, Naye Sozo Sala, oh, il est petit kanza matambula basantu kayibite soki za biso soki les otungisa biso soki micro da yebite nzamba sala biso ngolo tukoma na suka ya libondeli oyo otemba la simato balolengeli nzamba kubokisela biso ba pareil belebe tuzala katalo sambo na bikimba musubisi koza ozoyoka biso pina malamu mingi te mais lingo supporter to bondela nzambe belebe to bondela kikoloba que il y a Israël, dans le moment où il y a un peuple où le ciel est fermé, et Bishopé, le Kolaban Nanzambé, il y a aussi des choses qui se sont passées dans nos familles, où il y a Kelola Nabisho Kangama. Des fois, aux Mituna, les Kambonini Ngana Sala, pour n'aller pas passer à Mokilino Songai, pour n'aller pas Kamuna Sala Kesimba Kate, Atana Kutena Mobadi à Madame Wakokima. Soki musala malamu ba présenter nga na kozwango te na memi baninga na misala bazu ba CDI mais nga vina ngeza toujours les autres tourner à rond et dans la financièrement naza pour s'en sortir te donc ezana batu bazwa kamisulu lokola yo ya muke mais bazana kimi baza pour s'en sortir bien même ba mesana kana pasité voilà pourquoi nous disons une chose à tout moment tant que tozo na butu na dosambo balinga mina kodo tozo ya kobunda pour la grâce de la terre bien mais lipambo de nzamba pesa biso nous devons aussi combattre. Tant que nous avons l'antéchrist, tant que l'antéchrist est yaka, tant que nous avons yaka, et yaka kobundi sabiso premièrement, pour que nous avons sumu tomu na lolate. Yami bade bien aimé yaka kobundi sa. Les pambo li nous soit na mabele, où nous avons la kabiso. Voilà pourquoi nous avons des minuit. Bien tozo yaka kobundi là. Yo sengelo za la mutune sengo. Et sengelo vive madame Nanzambe. Parce que bisika nzamba za bisika kimi ezalaka. Bisika nzamba za bisika lole fungwa maka. Nana kanga lola na yo. Tereme nana kanga lola na yo. Tozo kende kobondi la. Tozo sambe na nzambe. Tozo banda kwa nile. Tozo banda kwa nile. Tozo banda kwa nile. Tereme maloba nyonso. Oyo bansien partenaire maloba. Maloba nyonso. Oye utana batokala perme oyebite ovivana nan maloba nini baloba defo dala kana mobali moko bokabona lobelo makamabe defo botana mwasi moko tango kabona loba maloba mabe yango defo finezo kanga malelo ozo tombola mongongo bien aimé ata obalate mais tango yokola perme tu avais une vie oyebito kabona nan ezana bato babimisa maloba wana bien aimé ekanga fina yo yango zo sambela arbitre mabondela banda ko annulé maloba nyonso o basien partenaire maloba nyonso o tato camarade moko za kanaye bere ba misusu balukela baninga mabe ezaketa ba basien partenaire te camarade moko bokola na ye kaka na likamu moke abimisole maloba mabe ozokende ko bondela olobi maloba nyonso o utana ba basien partenaire o utana ba ex nanga o utana ba camarade o utana mutu nyonso ezala membre la famille nanga ezala yaya ezala nan waluba maluba mabepo na ngai oyo kangela ngalola ozwanile maluba wana tozo tetu de fena yango likola vina yo tobondeli nzambe au nom de Jésus-Christ to sambe nzambe tozo bondela bale no puissant et glorieux nzambalola telema na kati ya bomo na ngai nzambe maluba nyonso oyo bango baloba o basien partenaire o bato nyonso o ngana vivana bango e ba camarade nzambe e maluba wana
na yebite kurulanga ewuta wapi na nyangwa doba ayango na telemidelo na do nom de Jésus Christ na telemidelo papa na do bina kombo na Yesu Masia na telemidelo na do nom de Jésus Christ yango na zo sambela na do bina do bawana yeza na bo konzite limfoda bo mwendanga yeza na bo konzite limfoda finanga abanda kwa nile aux annulés bien-aimés, aux annulés depuis, aux annulés depuis, aux annulés depuis, à des bandes annulés. Aux annulés papa, à des bandes annulés, aux annulés refusés, Madobagnosa, oui papa bana de Benayo, Madobagnosa. Ayango na seconde lamsa ana de tsere na bondela na ko no de Jésus e ma de banyo sosaka ana de banyo sokoranga ana de banyo sokre ana de banyo sobwa ana de banyo sopala o bango baloba ana de banyo sokodo o bango baloba e ma de banyo sonza o bango baloba ana de tsere na bondela ana de banyo so e tsere de Jésus ana de mo posa e tsere de Jésus ana de mo posa e tsere de Jésus tozokende kobondela Nzambe ozosambela lobi baplan nyonso sataniki oyo ya famille na ngai baprojet nyonso sataniki oyo euta na famille bien me ozokangela biso lola pendant que yo ozolanda ozoli ozomela oyebi te bango kuna basangana bazoloba nini baplan nini bazosalela yo baprojet nini bazosala balobi ane oyo tokwesa ta maladi ya kufa balobi ane oyo tokangela ta porte libala ne wane kufa bazobonga makapo bakanga lola na yo papa bakangela lola yo za mutu ne sengo te ozoli ozomela bien mais c'est pourquoi tolobi pendant cette année bien me cause la distraction te il y a des choses que le monde des ténèbres bazo préparer bien aimé dans le Seigneur afin que yo lola ne kanga ba projet na bango ba plan na bango bien aimé nyonso bazo bongisa na lingyo telema to sambela atosomo na bango te bien aimé arme na biso c'est la prière na makita na bango na ba plan na bango ba projet na bango bote lola na ngai na bana na ngai kangama bere mozo tinda moto e panza bango bisika bazaki ba projet na bango za na détruit ba plan na bango ebeba yeko kisama na vida yote papa ozo mituna pasio wuti wapi oui ezana patu o balingi ti yoza na kimia ale tombo na mungongo ozo bwaka moto e pa iwa basangani una kosala makita ba rassemblement na bango ya butu bote basala ba projet ba plan bazo bongisa bote bakanga lola na yo permettre à Dieu de s'en faire on te n'a pas que de te bondir dans le nom puissant de Nazareth alléluia dans la téléma papa tozo bondela que le te bouta le nom pour la téléma dans au nom de Jésus-Christ dans la téléma dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth yango tozo téléma au nom de Jésus-Christ et ba plana bango o nyonso bazo sala nyonso bazo bongisa zambe na butwa le nom et matinga na bango ezala nul sans effet dans le nom de Jésus-Christ ezala nul sans effet dans le nom de Jésus-Christ ayambo tozo bondela zambando la telema ande telema zambando la telema alobi telema au nom de Jésus-Christ de Nazareth zamba basafuya au nom de telema approcher la bango nyonso ezala ko consulter approcher la bango papa ezala nul sans effet approcher la bango esika nyonso bazwan ene mesele mabondela au nom de Jésus-Christ akrele masambela amare koso bondela
Dans le nom de Jésus, appelez-moi Sambela. Nalingo sambela bien malgré soins za malamu te nayebi ke soins za bien te nalingo sambela bien be me yo landa ta reketa prière kaka tango biso tozo sambela tozo kabiso malamu te me yo sambela par rapport à recommandation oyo nzamba zo pesa biso be me vous savez na tango kala baboti na biso basala ka ba vœu akene ko luka kisi akoma na mbongo akeluka protection pona musala papa na bino asala ka na banque asala ka na gouvernement yo yebaka te bele makenda ko luka neka protection yera mutu atiaki yango kisi te alobi akeluka protection
Maintenant, si ma protection, ça n'a pas vœu, basalaka. Ya pas quitté inconsciemment. Il a fait des vœux. Ba vœu, on a kangela famille mobimba lola. Bien même le loba via batunyo sur la famille et beba. À cause de ba vœu, papa salaka. Ce qui n'a commis un bon, on a kosala boy. Ce qui n'a pas fait un bon, on a coupé sabino boy. Ya pas quitté contrepartie. Basi bakanga via bane beba. Ozoke ne kobondela. Orobina zako annulé. Ba vœu nyonso. Ou ba sete nanga basala. Ba vœu nyonso. Ou ba boti nanga basalaka. Inconsciemment ou consciemment. Ou kangela biso lola. Ou kangela biso ba porte. Biso vina biso kende liboso te. Veni ni bango basalaka na milimo. Ba yeba kate bakota banda kwanganga. Basala ba ve nzoka ba ve wane kangela biso banzela. Bere mozo sambela. Ozo annule ba ve wana. Ou bango basala. Loba na annule ba ve nyonso. Ou bango basala consciemment ou inconsciemment. Ozo détruire be fe nango na vina yo. Oui, et l'eau qu'on vivre les lots, ils ont tout simplement de fait bien aimé dans le Seigneur. Il y a pas fait ou bango basalaka. Ozo tombo na mungongo. Ou bandi ko annuler ba ve wana. Pour détruire be fe nango na vina yo. Kino na via bana. Ils ont annulé sans effet. Tout le monde est nzambe sambela. Bien aimé na termina zobonde. Alobina kombo na Yesu masi. Uyo za mosanto alo la paix. Kuruna nga kumama. Oza yawe nzambe na lolo. Le Seigneur d'Israël. Kolo kumisama le roi. Na kombo na Yesu masi. Ozo sambela nzambe. Ba venyo so papa. Oba boti nanga basala. Ba venyo so kolo nanga. Oba boti basala. Oba sefe basala. Nzambe na telemi. Ana zwani liang. Au nom de Jésus-Christ. J'annule cela. Ma vena bango papa. Yes, à l'annulé de nous. Dans le nom puissant et glorieux. De Nazareth, alléluia. Dans le nom puissant et glorieux. Ayango nazobonde. Zambe telema. Dans le bilé le papa. Et le bokonayo. Et telema li koronanga. Zambe le bokonayo. Et telema li koronanga. Zambe le bokonayo. Et telema li koronanga. Yango nazo sambena. Et l'on papa. Ale kitana moma oy. Tomo na loboko na yo. Lona nzambe abomo. Ye kitan koronga. Tomo na loboko no pe. Ana le nom puissant. Et glorieux de Nazareth. Yango nazo sambe. Bien-aimé sambena. Ba venyo so basala. Inconsciemment ou consciemment maman. Ba venyo so basala. Inconsciemment ou consciemment papa. A autotelema. Dans le nom de Jésus-Christ. Autotelema papa. Dans le nom de Jésus-Christ, dans le nom puissant, de Nazareth, alléluia, dans le nom puissant, de Nazareth, alléluia, il te le mabondela, Nanyazo Sambela, Zambélia, bien Bondela bien, allez monter, dans le nom puissant et glorieux, de Nazareth, alléluia, dans le nom puissant et glorieux, Abébissa papa, Bavena Bangoza l'annulé, Abondela maman, Bavena Bangoza l'annulé, Abondela papa, Bavena Bangoza l'annulé, Abondela papa, Bavena Bangoza l'annulé, à le nom de Jésus-Christ, Yangona Télémina Zobondela, Analobi le Saleno, annulé, bien annulé, dans le nom puissant et glorieux, dans Bena Télémina Boutoileno, dans le nom de Jésus-Christ Nazareth. Telemozo sambela. Tango bakenda kosala ba vœu. Izala ba pacte basinya. Beleme ozo sambela. Le ba pacte nyonso, consciemment ou inconsciemment. Pacte nyonso satanique. Ba signature nyonso bango basinya. Soki basinya ka nini? Po biso tomona makambo tozomona. Ba pacte nini basinya ka? Beleme tozaki na noko moko. Azosala maziba na mboka. A cause ya maziba, ake kosine pacte na milimu mabe. Kosine pacte na ba démon. Soka zo pepa maziba bele mako bimisa ba mbisi. Mboka mobima ba mboka nyonso ba kosomba ba lembi. Bazo bituna me maziba na chaka nini ba mbisi. Nzoka ndasi na ka pacte na milimu. Bele me bana ne nyonso ba bima. Ba bala kate ba bota kate. Ba via ba te beba a cause ya ba mbisi mama. Esembo ya mutu moko. Ebebi se ba via libota mobimba. Yango yoza innocent. Oza innocente mama. Ozo umeda na sa mabe. Yokande yo abatoza innocent. Oza innocente mama. Alozo telemozo sambela. Baba pacte na bango. O bango ba signaka. O te biso ba vie beba. Ba pacte ba signaka. O te biso lo le kangama.
tomone sengote mama banda ko annulé ozo annulé ba pacte na bango ozo effacer ba signature nyoso oyo bango ba signaka po bino bozala obozalelo ale tombola mongongo mama na lingilonde yoka yo banda ko sambela na kombo na Yesu Masiya yene mebondela nza lo baba pacte na bango oyo bango basala na monda ténèbre ba pacte na bango oyo bango basala na mokila molili ba pacte nyonso papa oyo bango basala na mokila molili alezala na bokongite tambe yango nazo sambe na lobezala nul sans effet aeza na bokongite papa dans le nom puissant et glorieux de Nazareth alléluia ayango nazo bondela ana lobilo lezalelo sambe la mama pacte na bango tango basalaka yozalaka te ba pacte na bango Nanyazo Sambela, Bondela Zambia, Nanyazo Sambela, Bondela Zambia, Nanyazo Sambela, Bondela Zambia, Signature na bango, oyo bango basala, biso tozala kate, signature na bango, oyo bango basalaka, biso tozala kate, ayango nazobondela, dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth, dans le nom puissant et glorieux de Nazareth, alléluia, yango na telemi nazobondela, bien-aimé Sambela, et Sambela papa, papa tenyosa, oyo kindoki papa, papa tenyosa, oyo bango basala, le bon nom de Jésus. Alléluia. Bondela. Va pacte na bango. Allez refuser yang. Allez refuser papa. N'avez refuser. Refuser maman. N'avez refuser. Refuser papa. N'avez refuser. Refuser maman. N'avez refuser papa. À le nom de Jésus-Christ. Au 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 nom de Jésus-Christ. Dere metangu bakendaka. Defo basinaka ba contrat o bango ba yebeli tatina te. Ba contrat molili, ba contrat kindoki. Oyo ba sinya na mokila molili. Bote bango bakoma na mbongo. Bakoma bien. Biso vina biso beba. Bakoma bien. Voilà pourquoi mon famille moko. Tata moko to koko moko. Azalaka na mbongo. Ba biso batikala bato apasi. Pourquoi na famille moko? Quand mutu moko fo azala mbongo bato musuba ko funga mate. What is that logique nini papa? Soka za kindoki te. Ndena kata famille. Bele mutu moko ka azalaka na mbongo. O papa azalaka na mbongo akufa. Bana neso batikala via pasi. Na famille wana mutu mususu mbongo azalaka te. Pona nini kaka ye? Po ya sala kanini? To yebaka te mama. Lokanda zakina ba contrat na ya kindoki. Ba contrat molili. Tango pa kufa. Na ba mbongo no se beba. Na ba ndako bateka. Famille koma na désordre. Famille kota ba conflit. Pote nzoka nde mbongo azalaki nango. Ezalaki ba contrat molili. Mamozo tele mozo bondela. Lo ba contrat nyosa. Oya sete nanga sinaka. Soki pesa moboti. Soki za l'un des parents. Soki za nani. Pote na famille to bongate. Ye moko kaka na ba contrat na ye. Azala mutambongo mutene sengo. Mama lelo miso fungwami. Ozo sambela nzambe. Olebi contrat nyosa molili. Contrat nyoso kindoki o bango basinyaka pote bavina biso za kokangama tokende liboso te le contrat wana eza annulé au nom de Jésus-Christ te bonde nzambe sambina e nanya zo bonderanza bele to termi to sambe aba contrat na bango o ya molili basinya e ba contrat na bango o bango basine sa o basinyaka o te via ba tebeba yango na termi papa anazo sambela
ine mebondela nzambe uzosambela nzambe lelo yetele mabondela papa loba bakontra na bango yezala na bokonjite ye bakontra na bango yezala na pouvoir te papa bakontra na bango alléluia ye nanyazo bondela sambela loba bakontra na bango yezala nide sans effet au nom de Jésus Christ alepanda kwa nile mama oso nile bakontra na bango ala nile yango na le nom de Jésus et a dit le contre papa a dit le contre na bango dans le nom puissant et glorieux de Nazareth dans le nom puissant et glorieux de Jésus dans le nom puissant et glorieux de Jésus dans le nom puissant et glorieux de Jésus ananyazo bondela anarobi sambela nzambe au nom de Jésus nanyazo sambela papa narobi bondela nzambe na kombo na Yesu Masi nanyazo sambela ba kontra wana alizana nile lelo anile papa alibanda kwa nile ozana pouvoir mama telema ozobondela nza ozana pouvoir ya kwa nile alibanda kwa nile anile papa ba kontra na bango anile mama ba kontra na bango alezana nile yezana nile papa yezana nile mama dans le nom puissant et glorieux de Jésus-Christ de Nazareth yangozo sambela nza atelema nile beza ba kontra na bango ba kontra na bango ba kontra molili ba kontra kindoki oyo bango basinya ba kontra molili oyo bango basinya aloba na vinanga yeza na bokonsite papa yena vinanga yeza na bokonsite le roi aletele mabondela na le nom de Jésus-Christ aletele masambela na le bina kombo na Yesu Masi yeza musantalo la papa nani akokani na yo jambe mosusasate nani akokani na yo yango tezobele na yo ba kontra na bango tangu bango basinyaka biso tozalaka te ba kontra na bango papa tangu basinyaka biso tozalaka te yango totelemilelo opesi biso connaissance ya opesi biso pouvoir ya kodéclarer yango nazo déclarer lelo ba kontra na bango oya molili papa ba kontra na bango oya kindoki nzambe yeza na bokonjite ana kombo na Yesu Masi aleza na bokonjite papa yeba kontra na bango yeza na pouvoir penza yeba kontra na bango yeza na pouvoir de le roi yeba kontra na bango yeza na pouvoir de le roi dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth atele masambela papa arobinani asobondela yozo sambela bia bondela doba kontra na bango yeza na pouvoir te ikola bana nanga yeza na pouvoir te ikola bande konanga yeza na pouvoir te dans le nom puissant et glorieux de Nazareth. Alléluia. Alléluia. Il me totomboli nzambe. Dabi kelelo, je ne sais pas ce que ça réseau, ce que ça micro na biso sala malamuté, je ne sais pas. Mais je sais que le lo voix ezaki malamuté sans abna malamuté. Mais tombola ka mungongo bele me pambola nzambe. Yebisa nzambe merci. Malgré mitungisi ya ba pareil. Mais la zone di mettre nzamba zaki na biso longo, penzamba yoki biso. Élève ta voix, dis merci à Dieu. Yebisa nzambe merci pour na tango alexi na biso. Quand bien même que na kati difficulté énorme, mais nzamba yoki biso, lole yoki biso. Tombola mungongo pambola ye, pe kababu to alelo na loboko nzambe, to sambeli. Éternel Dieu d'Israël. Tozongisi lokumu na mboka na yo nzamba bikamu. Tozongisi lokumu na mboka na yo mokonja lola. Ya wenzambe yo bandaka posu kisaka. Obandaki na biso pokomi na suka. Zambe oya yoki biso. Quand bien même tout sambeli na pasi Elohim. Mais na zone dimete Seigneur Dieu d'Israël. Loboko na yo nkolo na ngai ezali kora basanto. Zambe tomona loboko na yo Père de gloire. Pour toi le lonzambe na loboko na yo. Ekola la biso la nion de Dieu. Ba ange na yo basinga biso. Tula la pongia kima lokola promesse d'Abraham. Oloba na Abraham ton sommet sera doux et paisible. Zambe tika biso la postérité d'Abraham. Tola na kimia nzambe na bomoy. Korona butu ba visiteur nyosa. Oya molili nzambe akoka. Ba mona biso te le roi de gloire. Ndakona biso comme invisible. Ba bina biso comme invisible. Beto comme intouchable Père. Yekona mukabiso na tongo. Ya wenzambe na pomo. Tokutara ba surprise agréable. Oyo bombeli biso. Pas surprise nyosa. Désagréable éternel.
ezali écarté na chemin na biso nde loboko na yo mosantu nzambe tambola na biso elongo tikala nzambe poza roi au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Éternel Dieu d'Israël, tozong sinkembo lokumu na mboka na yo nzambe tozana kolikia quand bien même que tosambeli na pasi mais nazana kolikia te lole yo ki biso. Merci parce que le ciel est ouvert. Il y a la faveur de Dieu qui est sur nous. C'est pourquoi je crois, Seigneur, fermement, par la foi que tu nous as exaucés. Nandimi sami, Seigneur, que yo ki lo sambo mwana moko pe mususu na butu oyo. Yango to kabedi o butu na loboko no mosanto apo moyo. Zambe lala na biso pe la muka na biso. Pendant notre sommeil, ba ange no bazinga biso. Kolo ba protéger biso pe ba barracher biso na danger nyonso. Danger wuta na nord na sud, na ouest côté nyonso. Na quatre coins du monde, Zambe danger on la écarté par tes anges. Tika butu auto de la protéger, n'a pas visiteur nyonso nocturne. Le boko nous a la parapluie pe couverture pour nabiso. Zambe to bombo na sema papu na yo. Butu oyo libota no bazala invisible, pe bazala intouchable. Et kola mukabiso na tongo mosanto po moy, to kuta na ba surprise agréable. Nyonso oza désagréable. O diable bongisi pour nabiso Seigneur. Zambe longwa na nzela nabiso. Oui, nous allons croire par la foi. Parce que Bible dit tout ce que vous demanderez. En priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Nous allons coller qu'il y a un Zambé. Oh, nous sommes des botons de sengi na butwa de l'eau. Nous allons condiment et tout comme monango koko kisama. Tika la Zambé posa mosanto peto bondeli na kombo na Yesu Masia. To sambeli peto robi. Amen. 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 Voilà, bien aimé dans le Seigneur, naïbi que vraiment biso moko toki so mala moté, je sais que ils ont parlé tout qui biso, mais nzamba za lokumu, na motango otolexi biso na ye, nzamba pambola ba nyoso baza kelongo na biso. Bien aimé, au micro c'est votre simple envoyé, le pasteur Simeon Kadila, le berger de l'église Oracle de l'Éternel. Voilà pourquoi yango tolobi et que tokobi bana confinement, bien aimé, nous avons tout intérêt. Il y a coupé sans zambé action de grâce na biso ou kosala que même na Allemagne ba pareil nyoso ou comme Yakobe ba bien-aimé ba bongisango pour biso na yo to sambelaka nzambe malamu wala no zama neve ya munguna na ebiki na pendi soir nzamba pesa biso to ya liberalité wa pepa yi to kochama poche ba boko na mabenga pona kosunga musala oyo afin que après confirmer bien-aimé tout ba pareil ya sika ou ko soutenir biso dans l'œuvre de Dieu. Nzamba pambola bandi konso bazaki na bisolongo apambola les couples visionnaires papa Crispin mama Kati pelongo na bana pe apambola basali na nzambe nyonso bazotia sangmaramu na temps ya solo bien metika tokutani lobby na minuit mais voilà ba simbami bazana posa ko kabola fo elongo na biso il met toujours pesa numéro de téléphone naza ko insister bien metango za penda mingi te le temps ya ko préparer enseignement na moi ezozo biso ta mingi pona kotia na pokwa voilà pourquoi soko bengi ozubisote ko beta libakote tango nyos to kozana temps to ko tâcher ko rappeler yo surtout rappeler le loté ils la lobby ou kozwa appel na biso même après 2 jours tant to kozwa temps libre il met ko manquete soit ko komela yo soit ko benga yo ko la pambola biso ko beta libakote numéro de téléphone na biso zali 06 50 49 67 53. Tobandeli 06 50 49 67 53. Tika Nzambe apambola biso tokutani lobby na minuit et le samedi à 19h. Tokutani na kombo na Yesu. Bye bye.